Bana nzambe, alléluia. Amen. Matin na biso mokona lelo ezali bongo na mokanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17 à 18. Tokotanga, priez sans cesse, rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Nakobandela 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17 à 18. Priez sans cesse, rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Thème ya matin ya na biso ezali bongo, la prière ne faillit pas. Bana na nzambe, alléluia. Amen. Mes bien-aimés, la prière constitue l'arme la plus puissante du chrétien. Elle a le pouvoir de changer les cours d'une histoire et même d'incliner le cœur de Dieu. Quand Dieu, rempli de tristesse, avait décidé de détruire les villes de Sodome et Gomorrhe, Abraham s'est tenu en intercession pour ces deux villes et a réussi à sauver son neveu Lot et sa famille. Son cœur souffrait de voir les justes détruits. Avec une population mauvaise, aussi va-t-il jusqu'à refuser son salut si le juste meurt avec les injustes. Bana nzambe, alléluia. Amen. Koko Abraham na Bible balobi na biso, il est le père de la multitude. Le père de la nation. Nation, Bible, ezolakisa biso eza nation ndenge mokili ekabwana na bikolo te. Kasi nation, le père de la multitude, ezali papa ya mokili mobimba. Parce que toyebi histoire ya Abraham, tango mama Sarah azalaki na mabota te, na kolela na bango na nzela ya mabondeli, nkolo abimisaki Abraham libanda talisi likolo alobi tala ba étoile. Okozala na bana koleka nombre ya ba étoile. Bandeko ata totie myope tokotala ba étoile oyo ezomonana mais ya mike ezalaka kaka. Donc il y a des milliers et des milliers d'étoiles. Bongo Abraham tango balobi aza le père de la multitude. C'est kazali papa, il y a nombre moko infini na bato ya kati ya mokili. Ata ba recensement salami bako recenser le nombre de personnes autant. Mais bandeko ezalaka nombre exact te. Ndenge étoile eza indéfini, ndenge multitude eza indéfini, ndenge Abraham azali le père de la nation, le père de la multitude. Bongo lelo nga na koloba Abraham azali nzambe. Na lolenge nini Abraham azali nzambe? Parce que ndenge makomi elobi na biso, Abraham tangu nzambe alinga boma mokili, alobaki akobombela Abraham te. Esengeli na ye koya kotalisa Abraham mabe o ezali entre Sodome et Gomorrhe, ye nzambe alingi bongo aboma yango. Bongo bandeko, Abraham ayebaki ete neveu na ye Lot azali na moko ya bavile wana. Kasi akangaki maboko te, to pa vandaki kimia te liboso ya nzambe. Atalaki grâce epesamelaki ye na ngunga wana, oyo nzambe ayaki kovisite mpona kotalisa ye eloko ya lingi asala. Bongo bandeko nzambe visitaka n'importe qui te. Déjà nzambe po visite yo esengeli abongisa yo, esengeli ozala ya kokoka, esengeli ozala oyo longo bani liboso ya nzambe. Kasi na ndenge makomi na Bible ezali kotalisa biso ndenge na Bible était le père de la multitude. Toyebi ete mokili ezali ya nzambe. Tata na biso nyonso ezali nzambe oyo asali mokili na nyonso ezali kati na yango. Bongo siko ba confier nyonso oyo ezali na mokili biso batu epai ya Abraham et azali papa na biso. Bandeko ezali ko déduire ete Abraham azali nzambe. Abraham azali nzambe. Na grâce wana zwaki na mosuni azalaki na libota. Ndenge lelo biso nyonso toza na mabota, mabe oyo bandai kosalama na Sodome et Gomorrhe, lelo biso pe tozali ko vivre yango mabe leki kati na mokili. Kasi Abraham avandaki kimia te, a intercédaki epai ya tata. Donc azalaki na milieu koto yo tata epai ba ville oyo ezali kosalama be pe na neveu na ye oyo azali na kati ya ville wana.
nde Abraham abandaki kointercede nzambe soki bajuste baza mitano est-ce que kobomaka mokili wana makomi elobi na biso nzambe azalaki insensible na bademande ya Abraham te abandaki koyoka ye pa akordaki ye faveur oyo ye Abraham alingaki bongo na faveur wana nzambe akordaki ye epermetaki Abraham asauve neveu na ye ndenge moko biso lelo tozali bana na nzambe grâce wana epesameli biso ya kozala ba élu ya koyoka liloba ya nzambe ya kondima yango mpe ya kosalela yango tozali ba intercesseur entre nzambe na mabota na biso ndenge moko na koko Abraham azalelaki bana na nzambe. Alléluia. Amen. Mes bien-aimés, je suis convaincu que le cœur de Dieu était profondément touché de voir son enfant se tenir en prière pour ces deux villes. À chaque proposition qu'Abraham faisait, Dieu acceptait et continuait d'écouter patiemment. Eza kolakisa biso nzambe tokoki pe konégocie na ye konégocie na nzambe eza te loko ozonégocie na mutu bozomonana na nzela ya mabondeli ya basupplication ya bapriere nde esika négociation oyo esalamaka epai na biso na nzambe. Mais bien aimés, vous êtes ambassadeurs du ciel et votre prière a tout autant de poids que celle d'Abraham. Jésus dit, mais toi, quand tu pries, entre dans ta chambre et prie ton Père qui voit dans le secret, il te les rendra ouvertement. Bana nzambe. Alléluia. Amen. Lolenge moko ya koko Abraham. Pouvoir wana pe ezali kati na biso ya kosenga eloko songolo epai ya tata nzambe akoboyisa biso yango te akoakorde biso yango parce que nzambe aza plein de compassion akokai mpe koloba na akoboma kaka mokili yango ndenge abomaka na ebandeli na mai kasi ata na mai nzambe aza na bolingo asovaki kaka toyebi histoire ya Noe alobi tonga masuwa bayeba kokota bango wana nde bakobikisama mokili nyonso ekufaki kasi Noe abikisamaki ndenge moko ntango alingi aboma lisu mokili na ntango ya koko ya Abraham alobi na koko Abraham na ye koboma mokili ya Sodome na Gomorrhe bamboka wana mibale mabe eleki koko Abraham asetenir epai mokili esika mabe ezali epai nzambe aintercede mpona ntina ya bavile wana mpe ayebaki ete na kati ya bavile wana neveu na ye azalaki oyo ezali libota na ye biso mpe lolenge moko na koko Abraham prière na biso ezali efficace soki tointervenir soki tointercede mpona situation songolo ya yo moko ya libota oyo ezali papa mama bana to mpe toke na famille élargie bacousin baniese baneveu bafrère na basœur ekopesamela biso mpo nzambe azali plein de compassion ayokaka biso kaka bana na ye parce que oyo tosengaka te apesaka biso souffle de vie ezali korenouveler biso mokolo na mokolo eza mérite te bandeko tomérite yango te eza kaka mawa na ye mpo ebele balalaki balamuki te ebele tobotama na bango bakomi mokolo lelo te kasi ngai na bino bandeko elongo ndenge tozali awa peu importe badifficulté ya vie peu importe basituation tozokutana nango kasi soki tolai na butu tozalaka bainconscient toyebaka eloko moko te ya mokili na ntongo okolamuka ozali ya bonne santé nzambe renouveler souffle de vie na yo apesi yo yango ya ofele osengaki ete bandeko bongo na likamwisa monene wana nzambe asalelaka biso na korenouveler souffle de vie nini ekozanga soki tosengi na nzambe na kondima nyonso ye nzambe akokisela biso te nkolo yesu masiya alobi kota na chambre bondela na koyoka libondeli wana kasi fruit ya mabondeli wana emonanaka ouvertement na ndenge nini bandeko okokozala nzoto ezotungisa yo mwana papa mama oza na foi ke maladi oyo nakomela kisi ekobika kasi biso nyonso toyebi lobiko moto apesaka ezali nzambe otie confiance na yo epai ya nzambe okoti mabondeli mpo meme kutu bakisi des fois baminganga balobaka espoir eza su te baengage pronostic na bango kasi soki oza na foi
epai ya nzambe bande kokomata na tuate o banda kobondela nzambe oganga non tomikitisaka liboso ya nzambe deja na difficulté oza nango na pasi na souffrance oyo ezali kosala ete na moma wana ozali malamu te tomizongisaka na kati ya mabondeli na kati ya bandako tokokila tokosala nyonso oyo esengeli mpo toganye faveur ya nzambe ntango lobiko ekotaka bandeko eyebanaka baye nyonso bayebaki moto wana azobela kutu baningaka balobaki akobika te c'est ouvertement ntango baomona bonne santé azotambola na nzela bakotatola monene na nzambe te oyo ezali miracle eza kaka nzambe moto asaleli ye mpo ndenge azalaki moto abika te azalaki moto abika te meme baminganga bakamwaka nzambe nini oyo obondelaka kangama na nzambe wana kangama na nzambe wana prière oyo ezalaki na kuku esika na yo na nzambe lisolo na yo na ye kasi tala nkolo alakisi résultat nango réponse oyo apesi yo mpo ete exauce prière na yo abimisi yango libanda na miso ya bato nyonso yango nde ezali kolakisa biso prière ezali na efficacité. Mais bien aimé, la prière ne faillit jamais. Tout le monde a bakotisa ba CV pona koluka stage pona koluka misala ebeti poto place ezate bato bake koluka misala ebeti poto place ezate mais libondeli bandeko erataka te ebetaka pe poto te. Mais bien aimé, libondeli eleki monduki na nguya eleki même bombe. Pour bombe, ezali na limite. Mais prière, ezali na limite ceux qui mokete. Attendez kwa ezali na mboka nini, prière na yo kobikisa e. Nde kwa ezali na Afrique, biso nzamba sala biso grâce toye na Europe, eza ba continent nde kabwani. Nde kwa leleli yo tala ngai santé ngai boye, nde kokozala na doute te. Libondeli na yo ekosala ete apporter lobiko epai ya ndeko wana po eto intercede epai na ye ndakisa ya koko Abraham atelemaki entre nzambe na Sodome et Gomorre aintercedaki nzambe ayokaki ye. Mateya oyo ekopesa biso lisusu confiance na nzela ya mabondeli toyeba ete mabondeli na biso nzambe ayokaka yango ata kutu solution etarde po ekoma bandeko ekokoma yo continue kobondela parce que mabondeli wana eza ko accélérer processus ya eloko oyo za nango posa epai ya nzambe nzambe akokokisela yo kaka. Mais bien aimé, le contraire est possible. On a famille na bino bato babongaka te lokuta na nzela ya mabondeli le contraire est possible. Na libota na bino batu bakobonga. Ndakisa ya Bartimée. Bartimée na kati ya Bible toyebi azalaki aveugle. Abandaki kovanda na nzela kosenga bambongo. Eza pe na bato babandaki kopesa na bawo pe balembaki na bawo bakomaki kochola. Yo tout le temps olingi kaka kosenga mbongo kasi Bartimée ayebaki po ayokaki pe lisolo ya nkolo Yesu Masiya ayebaki nkolo Yesu Masiya azali nani bandeko tala mokolo grâce epesamelaki ye fuli ya bato ezali kolanda nkolo Yesu Masiya ye azoyoka makelela atuni nini wana bayebisi ezali nkolo Yesu Masiya. Bartimée abondeli alobi fils de Dieu aie pitié de moi. Aza koganga na mungongo makasi miso ezomona te yazo ganga kaka nkolo Yesu Masiya yoki atuni nani wana balobi na ezali aveugle kingandi azali koluka obikisa ye. Nkolo Yesu Masiya ntango akutanaki na Bartimée lobiko ekotaki na bomo ya Bartimée parce que azalaki na foi parce que ayikaki mpiko bao babandaki koseka ye bamonaki makamwisi na bomo ya Bartimée. Il se pourrait que azalaki moto ya mabondeli ata batalisi biso yango te kasi senga nkolo Yesu Masiya bikisa ye bandeko ezali kolakisa ye ta yebaki nkolo Yesu Masiya azali nani azali nzambe azalaki na foi epai ya nkolo Yesu Masiya ete nkolo Yesu Masiya akobikisa ye atalaki
lolenga zalaki te alobaki ata miso ezali ya kokangama kasi mongongo na ngai ekokoma nkolo na ngai akobikisa ngai bandeko epesamelaki ye ndenge ezalaki foi na ye il a retrouvé la vie lelo ngai na yo lokola Bartime nini ezali kotungisa biso na bomoi na biso tobese bras te lokola Bartime totala bango bazochola biso te bango bazoseka biso te toyika mpiko tokangama na nzambe mabondeli na biso ekoaccélere processus ya délivrance mabondeli na biso ekoaccélere processus ya mabota mabondeli na biso ekoaccélere processus ya bonne santé ya réussite mabondeli na biso ekofungola baporte na université na lycée na collège bana bazwa bisika mabondeli na biso balobi même de loin ekovisite mabota na biso esika songolo bazali po ete kimia ekota kati na mabota po ete mabala bana na biso babala po ete misala ekota kati na mabota pauvreté longwa po ete kimia ekota na basanté na biso. Le contraire est possible. Le contraire est possible. Pourquoi bandeko? Parce que masque ndenge toyokaki dimanche dernier oyo diable alatisaka biso esemaka terreur na bomoi na biso ebebisaka ya ebele kasi kolo na biso azali capable ya korestaurer yango na nzela ya mabondeli. Le contraire est possible. Bakanga mabala, bakanga mabota, bakanga bozui. Santé na eza kaka lelo pasi koto lobi pasi koto yo. Toute ta vie tu le passes à l'hôpital de rendez-vous sur rendez-vous. Olo kende na kobika yo kuto santé zali ko kende na ko se détériorer. Le contraire est possible mes frères, mes chers frères et sœurs. Le contraire est possible. Kangama na nzambe na nzela mabondeli, libondeli wana ezali ko accélérer processus ya guérison na yo. Ndeko oyo makambo na esimbaka te lelo elongo toloba le contraire est possible na nzela ya mabondeli. Bongo mateya na biso suki bongo na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu tokotonda mateya na kombo ya tata nzambe ya nkolo Yesu Masiya pe ya molimo mosantu nkolo za lokumu kembo pote bongi na yo toye lisusu na nzela ya mabonde lokola koko Abraham patriarche Abraham le père de la nation le père de la multitude kotalisa yo pasi ya moko na biso nzambe yoka mawa parce que ozali plein de compassion yanola biso ndengo yanola kikoko Abraham na kobikisa na kokokisa o ezali baposa na biso nzambe tala ba santé na biso nzambe tala vie na biso ndenge tokolela tokomitungisa matango na tango nzambe soki ko yanola biso te mosusu nani ezali kaka yo nzambe moto ozali na pouvoir ya kosala le contraire na vie na biso esika maladie ezali lobiko ekota esika kozanga ezali tozwa esika makoki ezangi epesamela biso esika bonzambe ezali te nkolo yo pesa toye epai na ona nzela ya libondeli po toyebi ete nzambe la prière ne faillit jamais. Tika ete liloba wevanda kati ya mwana moko na moko pe yokokisa baposa na biso na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Amen. Amen. Mokobeza nkolo maboko makasi kwa mateya kwa sisi opesa biso na mokolo.